Ba Chinois, il y a Karine Mokounz, Esti, na Katina Bino. Bon, t'es belé, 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout où vous êtes, Elengi à Combat TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan, nyon, soy Elengi à Combat Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jipe Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jipe Kiyama. Bonjour, na ba Elengi à Combat Congolais TV, vraiment. Rambo na zana, chien, na ça, topo, y'a pas ça. Je suis un boss, je suis un boss. Ba Chinois, il y a Karine Mokounz, Esti, na Katina Bino, Eza, na ba parolier. Ba Chinois, il y a Karine Mokounz, Esti, na Katina Bino, Eza, na ba musicien. Ba Chinois, il y a Karine Mokounz, Esti, na Katina Bino, Ezali, na batu, ba yebi, ko beta, ba instrument, ton, ba musicien. Ba Chinois, il y a Karine Mokounz, na Katina Bino, Eza, na ba chanteur. Na ba chanteuse, oyo, ba yebi koyemba. Ba Chinois, ya Karine Mokounz, na Katina Bino, eza, na ba danseur, na ba danseuse. Mbote ba papa, ba mama, ba ndeko. Mbote ba rando, na ba randolese. Mbote ba toyo, ba lingaka, rando, na ba oyo, ba lingaka, rando te. Mbote ba jeune garçon, na ba jeune fille. Mbote Bana Mike, Naba Bébé. Mbote, ba Sainte-Noiri, Sainte-Thérèse, Sainte-Ingrid, Kabumbu. Pandeko, en tout cas, soki na bandi kolobaboye. Ezali, parce que nazali komi tuna, denge de gras au pao, yebe a tunaki, Karine Mokounz. Ozali, vraiment na posa yakoyemba. Olingi, vraiment oyemba. Olingi vraiment au koma to au sala musique. Est-ce que au komi penza musicien? Ozali conscient na monde o yolingi oken. Karina lobaki oui. Yango ngai na sako mituna. Karine akozala na ba danseur to akozala na ba danseuse. Karine aza na contact na batoyo net ba chorégraphe comme Jenny ndenga zalaka na ba danseuse na ye na ba danseur ya bana to aza na bangote. Karine Mokounz aza na contact na ba musicien pote ba zalaka ba groupe d'accompagnement na ye tango akubeta carrière en solo to aza na bangote. Karine Mokounz aza na manager wana toyebi mais manager men moya wo kontakte ye pona osala management na ye pona makambo Karine ezate. Kaka toyebi ye manager na ndenge ya libanga soki Karine Mokounz abwaki ye abwaki na souri mbala moko tolobi wana nde manager. Ou bien to imagine manager kaka. Me eloko na komituna. Karine Mokounz akoyemba lisusu na mopao. Akoyemba lisusu na Inosbi. Akoyemba lisusu na Awilo. Me batu wana preske nyonso. Misusu baza na ba group. Misusu baza na ba group na accompagnement. Misusu ba yebani deja na batu moko professionnel. Soki aza koluka batu babeta instrument. Kaka na mbala moko bakoya pe bako repete epokini. Soki aza na besoin ya ba danseuse, ba danseur. A yebi ndenge akosala. Me na zako mituna pa ya Karine Mokounz la baronne. Aza men na carnet d'adresse ya batu wana. To azakaka na carnet d'adresse ya batu. Oyo babeta arafate arafate. To oyo babeta tembo oyo mkana linda kasusu mingi. Oyo wana atikalagi atikalagi. Penzembo eza na maloba ya kito.
Est-ce que Zapenza na batuka kawana David na manager na moto na chapeau tondengini. Yango na tuni na kache ba chinois boza na ba paroliete. Soki ba parolier bazali ebongi tango kali mokonzi azako sala ba direct moko akoki ko profiter alobi mami to autorité morale ou bien kombokaka olingi obenga e. O proposé li kamuna yo. Po soki o lobi o bengaye na telefone. Tang mousousou e koki ko zala pas pote o zwaye. Me soki o proposé a direct. Tang mousousou a wonuka a bengaye siwa. Bongo a yeba. O komaka banzembu ya model ndenini. Sima nango a kopesa yango na be spécialiste. Oyo ba yebi ba parolye soki nzembu yeko simba. Surtout le cola aza na mopao. Ba koki kota lelaye même na batu oyo ya mopao oyo la kipaka musique ya mopao. Mais soki Karine Mokonzi aza na batu wana nyosote tango mususu Karine Mokonzi atikali libela na quartier latin. Donc atikali epai ya mopao. Pote ye mokope alobaki aza na contrat ya 5 ans. Tango mosusu yangonde ezali kopekisa. Me ezali kopekisa te azanga ba parole. Ezali kopekisa te azala na ba danseur na ba danseuse. Parce que ayala na bango na contact. Parce que on sait jamais soki makambu ekokende ndenge nini. Contrat ya ko signer na 4 epai ya mopao. Ezali kaka contrat na ki congolais. Ndenge moko ba fere ba signa contrat. Contrat wana ezali valable te, je crois na ndenge ya poto. Ezali contrat moko te eleki na ba service oya biswa met na noter. Yango wana contrat wana ezali kaka ndenge to sala ba contrat moko verbal ya confiance entre moto ya zo signé se contrat na oyo aza ko signé contrat. Mais soki Karine Mokonzi a zapenza kozwa musique ne au sérieux. Ba chinois oyo bazali ba choreographe e bongi bobanda kopesa mami moi ba proposition soki akomona ndenge. Ba chinois oyo ba yebi koyemba bopesa kaye moi ba proposition pona koyeba soki ekozala ndenge. Ba oyo pe ba yebi kobeta ba instrument bo koki ko pesa kaye proposition pona koyeba soki ezalaka denge. Parce que wana ezali modele ya kosunga mami to autorité na ndenge akende liboso. Foko yeba Karine Mokonzi amemaka vinae amemaka makambu nae comme ye moko leader. Yango wana soki pe akomi koyemba elakisi ye moko fwazala leader. Même a signé contrat na mopao. Mais fwazala leader na esprit na monde oyo ye alingi kosala misi. Soki nde azali musicien na sima ya le grand mopao. Elingi koloba Karine Mokonzi azasusu leader te. Mais aza sima ya mopao. To akei koyeko. Mais soki aza na posa ya musique ndenge le grand mopao atuna kiye. Sikoyo lokola pe aza Karine Mokonzi. E bongi tango ako yekola na quartier latin na sima ya mopao. Mbala moko fo azala tuju leader ya groupe na ye. Ndenge mandasha ba tikelaye bana ya oke. Mais aza tuju leader ya groupe. Karine Mokonzi soki na poto akoka kosala groupe te parce que eza passe mais eza facile pote asala na ba chinois parce que ba chinois oyo baza na lola to ba oyo bazali na France voire même ba oyo baza na Deutschland ba kokila bango kozala comme ba volontaire donc eliki koloba ndenge to monaka na ba kwarus. Eza na batu ba kendeke, ba salaka musala kuna, me ba futaka ba mote.
même tiki ba pesa ka bango te soki nde mokolo wana chance ba koki ko pesa bango même abonnement mais ba benga ka bango ba volontaire ba kende ke po bazwa ata e loko mokote ba chinois ya Karine Mokonzi ba zape ba capable soki a wuti musala na ye soki a wuti kelasi a koki ko kutana ba répéter ba beti ba instrument entre bango ba oyo pe ya danse ba beni mwa muke ata mokolo moko na semaine ata deux fois na mois parce que wana evolakisaki ba zali na position ke Karine Mokonzi a zali komema deja e stratégie vie musicale na ye au sérieux mais soki bongo te en tout cas ekozala mobulu po soki eloko wana ezeya yo soki eloko wana oponi yango soki likambo wana odeside yango en tout cas po kosala yango kobimisa na yango manzaka ndenge Olga Kabelo abimisaka manzaka na suki mpona mosala na ye ya Olga Kabelo tomonaka ye na Luanda tomonaka ye na Inde tomonaka ye na Brésil partout voire même soki mokolo wana Kabelo eza te akofuta mbongo na mboka mobimba pote bakota bakoma bakovo bapesa ye suki wana oyo ezanga basili mpe basala yango kitoko ekoma ntiango wana Karine Mokonzi bisika azali fo kosunga ye bachinois bino nde boza bachinois bosunga ye ata boza na ndeko na bino mosusu pati lebo chinois ye mpe akokosunga boyina ye te oyo elekaki ezalaki kaka azwaki coronavirus yango wana bomonaki elekaki makambo ya ye na jazz ezalaki maladi mosusu te kaka nde coronavirus mpo na Karine Mokonzi en tout cas bosunga ye akende liposo na sokisi awa botikala malamu ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, balandi nyonso ya elengi ya komba. Congolaise TV. Bon te bele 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 partout dans le monde, partout où vous êtes, partout vos Zolanda, elengi ya komba TV vraiment. Bonjour, bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya elengi ya komba Congolais TV. Bonjour à mon boss, wana na pesa ngou vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, Chipekiama. Je salue mon boss Balobi, boss de boss Babi Chipekiama. Bonjour, Je suis un peu plus de temps. Na pesi d'abord bonjour te ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na kozangisa ote donc na ko le katisa na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss.